Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation c'est ana mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye. Après réception, il y a premier Airbus A330, oyo CAA yakanango, mikolo eleki, yangonde suki saka masolo, ndi melangai mwana Kongo que CAA a outil lisusu ko bambo la koko di koko na botu na domaine aérien avec arrivée P réception, il y a deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330, deuxième frappe yangoyo, ya mokwake na mapate RDC, ya boebondi melangai que mon côté na terrain po ezalana nute et comme il est lontimba nanzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yangoyo bozwa lix ezanango neti soki o matio kitana ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yangoyo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba que Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Matshaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotikala koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA et combien eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pour na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi yabinango bolinga mingi eza bongo journal ya pepe na pepe info lingala mbote na bino bisika nyonso tubozwa mitika ete tofunga basango na biso mpona kotesa bino ndenge séance plénière ozalaki organisée na Assemblée nationale mercredi 14 juin epai wapi badepute bavotaki projet ya loi oyo ezokolobela autorisation ya état de siège projet ya loi oyo ezolobela habilitation ya gouvernement loi ya impôt mpona basociété pe projet ya loi oyo ezomodifie pe kokomplete mobeko ya réforme ya procédure fiscale badetellement oyo bokozwango na basango na biso ezali koya bandeko bosengeli koyeba ke premier ministre Jean-Michel Sama-Lukonde Kengo azali bongo membre ya présidium ya Union Sacrée a échangé qui mardi 13 juin na Lubumbashi na kokiso ya badéputés nationaux membre ya bureau ya Union Sacrée oyo baza plutôt ko représenter 4 provinces ya espace Grand Katanga bolanda badetei na question ezalaki liée na bonne marche ya Union Sacrée na Grand Katanga pe organisation imminente ya ba action ya grande envergure ezalaki na centre ya ba échange ndenge honorable John Banja Lunda chef ya délégation atalisi liboso ya bapandisango atalisi ndenge bokutani oyo ezalaki na cadre ya kokiso ya ba députés nationaux membre ya Union Sacrée ya Grand Katanga bayaki po ete bazalaki privilégié ya kozala invité et pas à son excellence monsieur le premier ministre Jean-Michel Sama-Lukonde Kenge oyo azali membre ya présidium ya Union Sacrée nyonso esalemaki na présence ya gouverneur ya province ya Okatanga pona ko échanger na oyo etali marche ya Union Sacrée na espace Grand Katanga ba échange yango etournaki autour ya ba activité oyo ekolandama
nsima pe bakomene yango mikolo ezali koya balingi action yango ezala na série ya ba action moko harmonisé na autorité locale lelo ezalaki premier pas ya haute autorité ya union sacrée na niveau ya présidium oyo azali mwana ya espace Grand Katanga oyo asangisi ba député nationaux ya union sacrée ya Grand Katanga pona ba enjeu oyo ezali liboso na bango bondi melangai ke santé ya union sacrée na Grand Katanga ezali vraiment au zénith union sacrée eza ko se porter très bien kasi na mama na engouement yango ezali ko nécessité pona ko harmoniser ko organiser pe ko formaliser ba structure ya ndenge na ndenge talatina ya ba échange oyo esalemi awa kasi na mikolo ezali koya ekozala na délégation moko ekokende ko travailler na ba différentes parties prenantes pona kotala na lolenge nini bakopesa rapport epai ya premier ministre oyo azali membre ya présidium pona ba activité eye banako démarrer objectif principal ezali réélection ya président de la république pe lisusu ko accorder majorité moko confortable na niveau ya Grand Katanga derrière ba membre oyo bazali ko représenter Grand Katanga na niveau ya présidium notamment premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge wana ezali maloba oyo honorable John Banza Lunda atalisaki bosengeli koyeba ke premier ministre aza ko séjourner na Okatanga depuis week-end eleki epai wapi a effectué visite ya travail na territoire ya Kasenga pona ko visiter ba ouvrage réalisé na cadre ya programme ya développement local ya basa 45 territoire kuna a participé kipe na 3e congrès eucharistique national ya église catholique oyo esalemaki kuna na Lubumbashi na mama na likambo eucharistie et famille. Nasola Seni bosengeli koyeba ke président ya commission électorale nationale indépendante Seni na Mokuse a échangé kina délégation ya mission exploratoire ya forum ya ba commission électorale ya SADC ezalaki conduite et pas ya président ya commission électorale ya Malawi justice Chifundo Kachale bolanda waleta elongona Nathalie Kaila pe Stéphane Skande. Na échange oyo tomonaki pe deuxième vice-président Didi Manaralinga, questeur AG Matembo pe questeur adjoint Madame Sylvie Berembano na ngambo mosusu délégation na bango ezalaki composé na 12 membres. Programme ya mission exploratoire ya forum ya ba commission électorale ya SADC bakutanaki na ba problème ya ndenge na ndenge na ba partie prenante ya processus électoral en cours na République démocratique du Congo. Mission na biso ezali penza ya ko consister principalement na ko évaluer seni na organisation ya ba élection ya République démocratique du Congo où ils a prévu na décembre 2023. Organe na biso ezali ko regrouper ba structure chargée ya ba scriptin na ba pays ya SADC moko ya ba mission ezali ko se soutenir mutuellement. Tango ba occasion ya ndenge na ndenge ya boye ezali ko se présenter na ba différents pays na biso. Tozali ko organiser ba mission ya observation ya ba élection na ba état membre ya SADC. Loko la Seni azali ko se préparer na rendez-vous o ezali ko zelama na peuple congolais tolingi ko rassurer bino ke application ya ba recommandation oyo esalemaki na 2018 ezali na ba défi pe ba difficulté oyo tozali kokutana na yango pe kotala ba mesure nini etiami en place pour être prochaine échéance électorale ezala vraiment la mikakatano mingi te tozali ko s'engager to tia en place contribution na biso pona bato misusu ba partie prenante ba se rassurer que nyonso eko se dérouler na ndenge moko ya malamu pe prévu na suka ya mission na biso tokoza ba briefing vendredi prochain na ba collègue na biso ya Seni koyeba kozwa en compte liboke ya ba difficulté oyo tokutanaki na yango tokole qui s'appelle en revue ba question nyonso ezali en relation na approvisionnement ya ba kit électoraux oyo tozali ko enregistrer pour na ba électeur. Bref, organisation générale
mission na biso ezali pe lisusu koya ko rassurer na ba principes cardinaux ya ba démocratie pe ya gouvernance na kati ya SADC wana nyonso ezalaki maloba ya Justice Chifundo oyo azali bongo président ya commission électorale ya Malawi. Kaka masola seni bosengeli koyeba ke commission électorale nationale indépendante seni na mokuse a confirmé convocation ya électorat pour na le 25 juin ezali koya conformément la calendrier au électoral oyo ezala ki publié mikolo eleki bona ba détail nango elongo na héritier mapende. Commission électorale nationale indépendante seni na mokuse azali ko annoncer na opinion publique bato nyonso esengeli bayeba ndenge seni alobi convocation ya électorat pour la députation nationale ezali prévu le 25 juin 2023 ndenge calendrier électoral oyebimaki le 26 novembre 2022 ezali koloba natina wana bureau ya réception ya traitement ya ba candidature BRTC na mokuse pour la députation nationale yango ekofungwa mato ekozala opérationnel déjà à partir ya le 26 juin 2023 sur le 15 juillet 2023, soit bakozala bongo na 20 jours. Boye fini azali ko rappeler que selon article 120 ya loi électorale oyo ezali en vigueur, ba liste ba candidat na l'élection pour na ba députés nationaux yango ekozala présenter et pas ya parti politique topé regroupement politique. Bato bakozala bongo ba indépendant, bango bako se présenter individuellement. Balobi candidat mon côté na l'élection législative akoki koleka soki azali ko remplir ba condition oyote ezali bongo kozala na nationalité congolaise kozala na mbula 25 ans eleki topé ezali susu kozala na plénitude ya ba droit civil pe politique na nyonso esengeli kozala na qualité ya électeur topé okoki ko se faire identifier to ko se faire enrôler tango oye ko déposer candidature na yo kozala na diplôme ya études supérieures to universitaires topé ko justifier expérience professionnelle il y a au moins 5 ans dans le domaine politique, administratif, topé socio-économique. Selon article 121 il y a loi ndenge ezali koloba ke ba candidat nyonso na ba élection na députation nationale esengeli basala acte ya candidature auprès ya antenne ya commission électorale nationale indépendante. Boye déclaration ya candidature esengeli ezana biloko oyo lettre ya consentement ya candidat conformément na modèle oyo ezali fixé et paye ya commission électorale nationale indépendante pe ezala signé et paye ya candidat fiche ya identité oyo elandisami na curriculum vitae oyo ezali bongo kosuka na formule oyo ezali koloba moto azali ko jire ke ba renseignement nyonso oyo ye azali kopesa ezali ya solo comme ma 4 photos passeport comme ma symbole to logo ya parti politique to pe ya regroupement politique na bino natina wana bazali koloba lisusu ke esengeli bakombo ya ba suppliant eye bana kozala na déclaration ya ba candidature oyo ekosalema esengeli photocopie ya carte de lecteur esengeli photocopie ya acte de naissance tope ya attestation de naissance kopesa preuve ya paiement na compte ya trésor public ba frais ya dépôt ya candidature oyo bakoki ko rembourser yango te 1 500 000 francs congolais par siège boye esengeli original ya lettre ya investiture ya candidat et pas ya parti politique tope ya regroupement politique na ye photocopie certifiée conforme, il y a diplôme d'études supérieures, topé universitaire, topé attestation tenant lieu, to attestation oyo ezali ko justifier expérience professionnelle, il y a au moins 5 ans dans le domaine politique, administratif et socio-économique. Boye seni azali ko senga na ba parti pe ba regroupement politique nyonso oyo bazali bongo na République démocratique du Congo esengeli bayeba na kobongama babongisa ba dossier ba candidat na bango po na koya ko présenter yango déjà à partir ya le 26 juin oyo ezali koya natina wana po na ba information nyonso po na oyo etali ba retrait ba formulaire esengeli koleka na secrétariat exécutif provincial topé na antenne ya seni et pa iwapi bino bozwami to na province na bino po na kozwa ba renseignement nyonso. Communiqué ya seni ezali bongo signé le 12 juin 2023 et pa ya Patricia Seya Mulela oyo azali rapporteur ya seni.
Honorable Néron Mbungu apesaki ba brevet na ba pratiquant ya self défense pe ya jijuchu pour na compte ya club Bison Mère Nyonso et salemaki weekend eleki na complexe scolaire Mama Pemba. Reportage eza signé ya Ladi Landu pe héritier Mapinebi. Honorable Néron Mbungu Mfumabanga Moyo toujours pene ya base na ye ya commune ya Kisenso bosimba ke weekend eleki baiba salaka jijichu pe self défense na club Bison Mère oyo ezwami na commune ya Kisenso batondi samaki na esengo na ndenge ya kosakana te ndenge kaka bino moko bozali komona bango nyonso batondaki na complexe scolaire Mama Pemba oyo ezwami na commune ya Kisenso pona kozwa ba diplôme de mérite na bango ya passation de dan bo cérémonie oyo ezalaki parrainé et pa ya Mfumabanga Moyo honorable Néron Mbungu ndenge azali kopesa bango ba diplôme de mérite ba maître ba grand maître pe ba nyonso balekaki ba dan bango nyonso bazalaki na esengo ndenge bino moko bozali komona population ya Kisenso même ba pratiquant ya ba arts martiaux bango nyonso balobi Mfumabanga Moyo honorable Néron Mbungu tango nyonso azalaka pene na bango yango ezali esengo na bango boye moko pe honorable Néron Mbungu azwaki maloba liboso na bango pona kotalisa bango ke yepe azali moko ya club Bison Mère tango nyonso bakozana na problème akoki kotika bango soki mokete surtout ke club oyo Bison Mère ezwami na commune ya Kisenso epai wapi ezali vraiment fief na ye na suka ya milulu président ya maître Bison Mère elongo na secrétaire général bango nyonso batalisaki esengo na bango na micro ya Info Lingala. Nous remercier d'abord le bon Dieu, le Tout-Puissant, où il y a sali que circonstances et les Kaboye. Au nom il y a clan Bison Mobimba. En tout cas, nous allons remercier Excellence Néron Mbungu dans l'acte parce que chaque fois nous allons avoir un événement à Tika Abisote. À participer à Abiso, à soutenir Abiso physiquement, moralement, financièrement. Donc, nous allons vraiment dans l'acte à rendre grandeur na kati ya commune na ye o eza fief na ye Kisenso eza d'abord Moamba et puis Kisenso en particulier il a rendu grandeur na ba maître nyonso événement o non esalamatiza un événement inoubliable bosimba ke kaka na cérémonie oyo ba démonstration ya kafu esalemaki pona kotalisa ke bana club Bison Mère bazali vraiment aguerri na ndenge ya kosakana te bazali kosala jiu-jitsu même self défense awande arts martiaux ezali kambo na bango commune ya Kisenso tango nyonso honorable Néron Mbungu pene ya base na ye bana Bison Mère basepelaki TAA ateli ba client na Airbus A320 pour ete ba voyager na ba condition moko ya kitoko. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation c'est ana mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola koko na ebotu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330 Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te et comme le lontimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki o matio kita na ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozwa mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui fatigue okotikala koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone
to mpe bautilité mosusu. Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na 2 classes first class mpo na bino bagrand monsieur na bagrand dame mpe bapersonnalité misusu ebele avec 36 sièges. Classe économique mpe ezali mpo na bino bosalaka baaffaire mpe bato nyonso baamoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka. Sala voyage na bameilleure condition ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA. Avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo. Bana Congo mpe bapaya basepeli. Ah oui, CAA mfumu na innovation. Deuxième avion Airbus A330 yango ekomi. Congo pour Christ, CPC la mokuse longona évangéliste international Jean-Oscar Kizamina Kibila baza kolenge la campagne d'évangélisation. Aïe! Ndeko ya Congo! Est-ce que Soyoki Sango ya CPC 2023 Congo pour Christ avec l'évangéliste international Kizamina Kibila Jean-Oscar, L'homme de Dieu, l'homme de feu. Yoka, CPC 2023, grande campagne d'évangélisation et de guérison miracle. Kanga date malamu du vendredi 18 au dimanche 20 août 2023 à partir à 12h Ngenga dans stade de martyr. Et c'est le seul rendez-vous. Il y a prière pour na mboka, et prière pour na famille. Blocage, stérilité, paralysie, malade et oumeli. L'évangéliste international Kizamina Kibila Jean-Oscar Alobi, si ton Dieu est mort, et c'est le mien pendant 3 jours à CPC 2023 dans le stade des martyrs. Kobo Sanate, conférence des ministres, des serviteurs et servantes de l'Éternel du 15 au 17 août 2023 dans le quartier général. Il y a ministère la puissance du nom de Jésus-Christ. Oyo et Zoami na croisement Capella et chaussée de Guimoueza numéro 8 quartier Yolo Sud commune à Kalamu référence Maître Toro. Ah bon à CPC 2023 Gana Zangate. Olinga kolata la sapata kitoko boyeba ke place exactement ko la 7e rue Lumete et pa ya Papa Griffe Gantingi héritier Mapinemi. Olingaka basapatu kitoko, olingaka mokoto ya malonga oyo ekobimisa yo propre liboso ya bato nyonso. Esika ezase moko na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale na Petit Boulevard. Tala malamu yeyo collègue ya bato nyonso basalaka basapatu minene na mikili ya poto basapatu ya kitoko oyo bino boyebi. Yeyo ye moko ayebi mosala na ndenge akosakana te bato nyonso bayebi. Collègue ya Jimmy Weston azali kosala koto na ndenge akosakana te. Nayebi ke chef de l'État Fachi Beton oyebinga na Kombo, oyebinga na Elongi, oyebinga na Moussaba. Moi je pense que c'est déjà quelque chose de bon. Puis oyebi batezaki na Limete. Donc il y a un premier ministre. Nous allons na yo na misé oyo kota parler du peuple obenga ngai to kutana. Mais tu le loka ba blocage. Mais on a même le ministre là, ministre de la culture Azali, ministre de l'industrie Azali, ministre de la PMI Azali, PMR. Mais pourquoi tel beaucoup de changa maboko va venir diminuer le taux de chômage? Pour nous les hommes, par contre, nous avons pas Patrice pour diminuer le taux pour encadrer jeunesse, pour transformer Bango, si vous avez pour ça la sapate. Est-ce que vous avez besoin de ça pour nous? Je ne pense pas. Automatiquement, à Oluka, Azala, responsable pour qu'il y ait des familles. Mais pourquoi? Dans ça, il était pourquoi? Dans ce cas-là, on a fait un Argentine au delà. Adjoint ils allaient chez Goko Moulumba, fils gouverneur Argentine au delà. Nous avons même bonne foi. Alors, Ngamouwa, mais Bangati n'est pas chef de l'État. Il n'a pas essayé mon compte. Il a dit que ma politique, moi, ma caméra. Mais il fait qu'il bonne foi.
autorité nous basant en haut. Moi je pense que nous ça la effort. Et ça devoir dans le on va devoir dans la salle. Ceux qui étaient dans la 7e rue, place commerciale, na petit boulevard, place partie sur notre monsieur mon ambassade d'Adour à Kekele, pour le monde a la présence de la salle. Nous avons bien organisé. Nous avons des candidats, nous avons l'État le plus soutenir Yango na Bimisi. Mais, il faut soutenir un gars. Bon, je comprends, quand le client nous soit contre Dakar, papa Dieu Simawa, on va soutenir Rio. Il faut Simba Science. Maintenant, dans Simba Science, on a vu la matin. Donc, je suis Ria Awa. Aux ala au sala fête, au dia batunion sur la fête, là t'as la pièce à Awa. Aux ala au mariage, là t'as Awa. Aux ala sapat, tu as mon nez, le coloco la île. Il y a un ordinaire comme un roi est mort. De Kokao. Aux ala au le roi est mort. On dit comme un bolide, le col la île. Il y a un sala. Dans sa réparation, dans sa fabrication. Donc, na yebi musala comme il se doit. Ota qui battait ça. Oyoki adresse ezasemoko na 7e rue Petit Boulevard na commune ya Limete epai wapi ba chaussure ba sandal ba mapapa ezali kosalema na ndenge ya kosakana te soki okoti awa obosani Italie libela. Na sport bosimba ke ba Léopard ya République démocratique du Congo baza ko séjourner na Cameroun pour na ko préparer 5e journée ya ba éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 bolanda ba précision elongo na Joseph Ngela. Bazalaki regroupé depuis samedi et outi koleka. Léopard ya République démocratique du Congo bazui déjà 4 jours ya mosala kuna na mboka Cameroun et pa wapi bazali ko se préparer pour na match mongo ya 5e journée ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 mingi penza avant baïba na kobeta match yango contre équipe ya Gabon. RDC azali nanu ko évaluer ba arme na ye déjà mokolo ya mercredi pour un match amical international contre équipe ya Uganda. Bosimba ke ba Léopard ya RDC na match amical na bango ezali important contre ya Uganda. Bazali ko se préparer avant baïba na ko affronter ba Panther ya Gabon. Bosimba ke dernière confrontation entre Bamboka Mibale ezalaki bongo na Égypte pour na compte ya Égypte 2019 et pa wapi ba Léopard ya RDC ba polaki 0 contre 2 contre équipe ya Uganda. Actuel sélectionneur Sébastien de Sabre na époque Yende Azalaki sélectionneur ya équipe ya Uganda. Boye 3 victoires pour na Uganda, pe victoire moko pour na RDC selon ba statistique ya ba confrontation ndenge et outi bongo ko salema. Bosimba ke ba Léopard ya RDC bango bazali déjà komilengela ba information et outi kuna etelifike Jonathan Bolingi Mpangi ye azokaki mokolo ya lundi na entraînement kasiye asentrenaki mokolo ya mardi elongo na groupe. Eloko ya kubanga ezali te selon information oyo euti kuna ba joueur ya RDC bazali au total 26 bango nyonso bazali komilengele pona match oyo bakobeta mokolo ya dimanche 18 juin contre ba Panther ya Gabon. Bango nyonso bazali déjà au grand complet ba joueur nyonso ba uti poto même na Afrique bango nyonso bazali komilengele na bokambeme ya Sébastien de Sabre oyo azali bongo sélectionneur ya ba Léopard ya République démocratique du Congo. Donc avant dernière journée ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 et kozala bongo déterminant pour na avenir ya ba Léopard ya RDC. Mayema mto komi ko poussa na suka ya basango la biso rete mapine masala bino info ya ba journaux. Mbote pe boye bolamu na info ya ba journaux ya mokolo ya mercredi 14 juin 2023 oyo tofongoli yango na journal L'Objectif auteur alobi un an après Bunagana eza toujours na bokambami ya ba M23 bosimba ke depuis le 13 juin 2022 nde ba troupe ya M23 bakotaki na Bunagana un an plus tard sécurité ezali kaka précaire na partie oyo ya province ya Nord Kivu. Bosimba ke ba troupe loyaliste ya armée ya République démocratique du Congo tisikoyo nanu ba réussir kolongola ba rebelle ya M23 te na mboka Bunagana kuna na province ya Nord Kivu ndenge confrère L'Objectif asukisi koloba na ngambo mosusu journal La Prospérité alobi Laurent Batumona interpellation topé arrestation
wana ezali mituna mibale oyo concert la prospérité à mituni pambate numéro 1 ya mouvement ya solidarité pe changement Laurent Batumona azali komona na te depuis mokolo ya lundi voire même na bureau na ye to pe na ndaku na ye na ma campagne ba membre ya parti politique na ye bazali komituna soki leader na bango azali wapi misusu bazali koloba ke azalaki interpellé na ba service ya sécurité misusu pe bazali ko qualifier yango arrestation nyonso wana information ya malonga nanu ibimite par rapport ya absence ya Laurent Batumona oyo selon concert la prospérité azali kosala pe mosala makasi na ngambo ya union sacrée de la nation pour soutenir chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ke na ngambo mosusu kaka na journal La Prospérité na makambo etali sport alobi ba léopard ya République démocratique du Congo bazali déjà na mboka Cameroun epai wapi bazali komilengela pona 5e journée ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 ba léopard ya RDC bazali ko se préparer kuna bazali déjà au grand complet selon concert Nabo Kambemi ya sélectionnaire Sébastien Desabre na information OND to soki si info ya ba journaux ya poko ya lelo botikala malamu. Merci Héritier Mapinem pour l'info. Il y a des journaux, ça les biso yango nde pe singa ntela na boucler journal. Il y a peu pour na peuple au Seigneur likoyeba ke na sima caméra toza ki bongo la Igor Tingi montage et sima maki na Christian Kangebe ni pe pitu Monsia journal ezalai ki supervisé et pas ya Héritier Mapinem édition sima ke pas ya Nathalie Kaila kapenda bande kubotika madame au revoir. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation CA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola kokodikoko na ebotu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion ya sika Airbus A330 Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boyebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te ekomi lelo ntimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso eyaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki omati okita na yo te po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ya avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui fatigue okotikala koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pour na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi